Voilà, Tindika Tindika Télévision, merci beaucoup. Papi moi c'est toujours Nathan. Tokutani na cadre ya PPI, donc je viens d'arriver na Outipina Matadi. Botalaki image ya liboso tosalaki oyo deuxième image. D'abord, nakobanda émission na koremercier bino na bacommentaire ndenge bolandi émission attentivement, reportage na biso depuis Matadi. Merci en tout cas na baréaction na bino, merci na baencouragement, merci na nyonso. Sans bino, Tindika Tindika Papi Kamwasi eloko pamba. Voilà, na cadre ya PPI, d'abord nakoyebisa biso osengaki émetteur, nous attendons baréaction na bino. Ndeko moko abengai nga déjà bien, émetteur eza eloko pamba, akosala tout asomela biso émetteur na compte na PPI. Alors PPI, mingi bazo comprendre te. PPI eza mwa structure moko, idée nazwaki mpona kosoutenir parti UDPS, mpona kosoutenir également le chef de l'État, parce que kokota na kati ya présidence de la République eza mabe te, mais kuna okomi contrôlé, kuna okomi na baordre. Mais en tant qu'indépendant, tokozala na toute liberté ya kosala bamouvement nyonso, parce que nakendaki na Matadi, mais nakuti bamaster mosusu mpe bacollègue mosusu ya presse présidentielle baye te, parce que kuna ezalaka par équipe. Équipe A ekendeki na voyage oyo, équipe B voyage oyo. Alors bokola te baimage mosusu. Ngai nakosouhaite nazala indépendant na équipe na ngai. Il suffit que parti ou présidence de la République ou président lui-même baadopte yango, ke tozala baindépendant. Mais charge na ngai, nayebisaka yango bino, bozwa yango, botikela Fatshi agérer nano Congo, parce que misala eza ebele. Charge na ngai na maboko na bino. Bomoni, nakendeki, nabetaki matolo te, mais nasengaki baaide na bango bazalaki na yango, lokola ba Jean Michel Lokio, bamama Christine Mpinda, mama Anto Kayembe. Basalaki geste, basalaki quelque chose mpo nasala voyage wana. Voilà, ezalaki facile te. Tindika Tindika mpe comme chaîne ya Papi Kamwasi esalaki mpe quelque chose. Rife Kisombe mpe atiaki mwa poids mpo nasala voyage wana, aller et retour. Voilà, tokoti na masolo oyo ezali na actualité, lisolo ya SG. Pourquoi baremarque ebele bozosala na SG? C'est vrai, kozala mokonzi, baremarque ezangaka te, badéfaut mpe azali mutu, ezangaka te. Mais nalingi nasenga na bino boye: bosalela ngai bavoice mpo na souci ya parti, mpo na souci ya UDPS. Nini ya mabe bozomona na secrétaire général ya UDPS? Vision nini boza nango mpo na UDPS mpo 2023 Fatshi aleka kaka boye swabala? Bopesa baidée, bopesa basolution, parce que kocritiquer epesaka eloko te, mpo moto nyonso bakritikaka ye. Mais bopesa nde basolution. SG asala nini mpo parti ekende liboso? Bosala bavoice, botindela nga baidée na bino. Pesa baidée, pesa basolution. SG asala nini? Po SG aza Nzambe te, SG aza kaka mutu mpe lokola bino, parce que bakotuna mpe bino nani azanga défaut. Soki bazwi mpe batie wana lelo, omona baproblème. En réalité, na UDPS baconflit eza te, mais ezali nde guerre ya positionnement. Programme SG asala, je vous dis, bato bazorespecte kuta yango te. Neti jeudi lelo, SG mpena ayambaka te, mpo lelo ezalaka réunion ya exécutif, donc bacadre nyonso ya parti bakutanaka lelo na réunion. Mais kende otala kuna, une centaine de gens bavandi, bazozela SG ayamba bango. Mais akosala ndenge nini? Mais yo oyebisa bango ke lelo SG ayambaka te, akoyamba lobi. Orgueilleux, arrogant, azorépondre biso mabe, azosema biso debout debout ya kotelema, azoconsidere biso te. Mais bino mpe borespecte quand même baloi ya parti. Bosalelanga baaudio, boyebisa ngai vision na bino ezali nini, SG asala nini mpona kobongisa parti. O baconflit, baconflit eza te. Voilà ce qui se passe actuellement na UDPS. Nombre oyo bomona komona, babona kotala bamatinée politique, nanolakisa baimage, même bababa na bababa ya MLC, na bababa ya UDPS, na bababa ya PPRD, bango tu bayawa. Je vous dis, nombre ya bababa na biso awa equatriplé. Bauti wapi? Lobi SG na mwa mbongo azalaki nanga, azopesa bango batransport. Mais je vous dis, bagarre mpo boye tofilme biloko wana ya te, bagarre entre bababa. Ozomona baba mosusu botikala komona bango te, me baye okoboya bango ndenge nini? C'est la même chose, c'est tous les jours bato ozala baplainte. Donc guerre ya positionnement. Nga na bunda nakuta Katanga, nga na perda mwasi na nga na komba oyo, na perda emploi na komba oyo, ndenge nazali awa na boma mwana na nga na komba oyo, nakatana lokolo na komba oyo, biso tobandaka selili boye. C'est tous les jours baka wana eza koya bato na ba CV, pouvoir eye positionnement yango bakobenga baconflit. Ça n'a rien à voir na baconflit. Donc ezali guerre ya positionnement. Motu moko ya PPRD ayebisaka nga jour première fois tokende otala Faci na oya, nga nakotaka te parce que bato bazalaka telema ebele. Nayebisi bato tozalaki na bango: no, bino bokota, nga prochainement. Mutu moko ya PPRD ayebisi nga: bino nanu bobundi te, bokobunda mikolo ezoya. Napesi ye mpenza raison te, mais effectivement bato sikoyo bali koya koréclamer. Mais mutu nyonso aza koya ke nasala boye, nasala boye, récompense, baCV eza koya. Bino bato apoto bolobaka te, d'abord les combattants, bato bamela bagaz boye na boye na boye. Eh, mais oui, hein? Mais il faut les gérer, na ya vrai na ya faux baza wa. Mais Augustin Kabuya azomona mpasi oyo Kabunda amona te. Kabunda bandeki koya, azopesa ordre awa: tokende marche. Omona babimi 10, bato bavandi bina boye: SG, boke marche, na retour ozoyoka nga présent. Nakei SG Kabunda l'époque na Kingabwa, bato bavandi na baterrasse, bazobisa: SG, boke marche, tozozela bino na retour. Mais lelo bato nyonso baki na baterrasse wana, SG, tozozela yo na retour, baye bakoyi bakombata, baye mpaka bundi te, baye pa nouveau SG. Maintenant il faut recevoir bato nyonso wana et puis à satisfaire bango na babesoin na bango. Est ce que vous trouvez ça facile? C'est bien beau de critiquer, mais soyez là. SG azolongwa ba 22 heures na UDPS awa mpo na koyamba na bainfiltré, na bavrai combattant, na bafaux combattant, na bacombattant négligent, na bacombattant vétéran. Nakokotela ye te mpo na image ya parti, mpo na souci ya parti. Bosalela nga, botinda nga bamessage vocaux na bino, nayoka yango, natia yango, boyoka bino. Alors proposez des solutions, n'insultez pas. Mpona kolekisa bamessage na bino nyonso, bopropose basolution. SG asala nini mpo akóma na top selon baimagination na bino, selon basouci na bino mpo na parti? Bosalisa biso, bosalisa ngai. Donc tobandi top chrono. Botinda bavoice, mais eleka 5 minutes te. Tu te présentes, opesi pays ozali. Soki ose présente te, tokolekisa voice wana te. Tu te présentes, opesi message na pays oyo ozali, c'est bon. Comme ça tokozwa bamessage na bino, tolekisi yango, SG akoyoka yango, ekopermettre na ye ayeba kobongisa, parce que SG pas magicien te. Bosalisa ye, au lieu de critiquer, proposer des solutions. Merci. Toleki bana poto babengi mpo na douane. Balobi douane eza trop trop cher depuis bazolekisa bato bata na Matadi. Nakosala effort mpo bacadre bazotala émission oyo, bakonzi ya parti, ya présidence également, bameka kobongisa. Bana poto bazolela mpo na douane, mpo soki biloko ye ebele, baprix mpe kokita. Mais douane eza koboma. Pourquoi excès ya bambongo? Pourquoi babiro kotawa kotawa kowumisa motu na Matadi? Bana poto bakomi kolemba. Tokosala effort na mwa makasi toza nango, na mwa niveau ya moke kaka toza nango, topesa, totransmettre message na bakonzi à qui de droit, ndenge bapolisier bamesana koloba, mpo totala amélioration ya makambo wana. Voilà. Botindeli nga video, boloba bomoni basoda bavandi na mabele, balobi banyamulenge baza kose préparer baattaquer les soldats rwandais, baattaquer, baoccuper RDC par l'entremise ou bien aide ya Rwanda. Bon, c'est bon, mais bolandi discours ya Kagame na Luanda mpo na Fatshi. Atwite, alobi nini? Alobi: si on avait un président comme Etienne, Félix Tshisekedi Tshilombo avant, nde lelo ya Afrique oyo es'élevé déjà, nde Afrique oyo déjà ekomi eloko mosusu. Bolandi ye te, hein? Bobangaka Kagame fort. Boyebi rôle te Museveni a joué ces derniers temps na makambo ya ba conflit oyo. Bomoni ke Fatshi ake inga te, ake Mwanda te mpo na sommet wana. Nakoyebisa bino mwa moke selon ba recherche mpo nasalaki, Museveni akomaki prêt ya kocollaborer na Fatshi. Eh, bahutu bazonga na, na Rwanda. Allez-y comprendre, koloba nyonso te, je crois bocomprendre. Mais Fatshi en tant que médiateur, tala Kagame bobangaka, oyebaka malobi akomi a tweeter ke soki tozalaki na président ya boye banda kala na Afrique, nde Afrique oyo tolikeli yango kombo mosusu. Vous voyez? Donc, c'est l'homme qui a peur. Et ça, message à la mouka, message à infiltré, bazolinga Fatshi te, na ba tchor, hein, on a ba tchor, bobangela yango te. Nazwi ba message lisusu ya ba propos ya Néhémie par rapport à gouvernement, ba ba na arrogance. Arrogance akesala yango na Kingakati, ti akosala yango nani? Akosala yango Fatshi te. Na rappelé bino ke moto ayebi dimension spirituelle, dimension diplomatique, dimension politique ya Fatshi, eza sénateur. Na mwa moke Vital Kamerhe, pourquoi? Pourquoi alandaki Babemba te? Pourquoi alandaki frère Martin te? Donc fait, bato ya Lamuka. Kamerhe aza mama na visionnaire. Esa amonaki. Katumbi mpe amonaki mwa ndambo ntango bakendaki États-Unis na Fatshi. Ayokaki son. Na comprenaki te ke Fatshi asimbaki mapata. Aye kosutuka après. Mais Kamerhe ayebaki ke Fatshi asimbi mapata. Yango ndimi omonaki mpe non ye moko atalabi a se renoncer na candidature na ye aye pa Fatshi. Il savait. Azalaki na information moko fiable. Ayebaki déjà ke makambo se changer. Asabolaki chef yeyo. Bamasa Kidiba. Bakiti Kenya. Kenya ezali pays francophone te, hein? Pays anglophone. Botali bakse wana. Donc tout ça ba lien ezalaki. Kenya. Obama uta wapi? Na Kenya. Bo comprendre eloko wana. Donc ezalaki déjà masolo ya haut niveau. Mais moto atimbelaki yango ezalaki Vital Kamerhe. Les autres baki dise bandaki ko rêver. Et vous croyez que c'était facile? Un militaire au pouvoir, bato bazwaki pouvoir na coup d'état. Basalaki rébellion. Basalaki agression parce qu'il y avait des Rwandais là-dedans. Andi makotika pouvoir pa babana koloba ngo hein, tozwaki na makila tokotika kona makila, oza makasi ya kolongola biso. Est-ce que ezokamwisa bino te batiki yango na pete? Ezokamwisa bino te? Et vous croyez que c'était facile? Botika Néhémie aloba. Les chiens aboient, la caravane passe. Aza na dimension ya Fatshi te. Eza ba verkis, pour ne pas dire vertige. Botika ye aloba na ye. Ekosala rien, donc ezali nul et sans effet. Donc bobwakisa yango, botika ye aloba na ye, laissez parler les gens. Voilà. Tosengaki émetteur na rappeler bino pour na PPI, toyebi biso toza indépendant. Tout tozala libre, to travailler en toute liberté. Pour na Fatshi 2023 aleka pepele. Bomoi ki na wuti Matadi en toute liberté. Soki nasalaka na présidence, peut-être bango batinda nga te, batindi bato mosusu bakende kosala, mais bino natindika bokotala nini? Eloko te. Voilà, donc bino prise en charge bobosanaka te, botiaka na mutu, soki oza na bana 6, bakisa 7e, eza papi kamwasi na PPI na ye. Na tindika tindika. Oza na bana mibale, bakisa mwana na biso mosusu kamwasi 3e. Na ba programme na bino bokotisa nga. Eza obligatoire te, mais toujours oza na souci que chef de l'État a réussir, IDPS et réussir. Voilà, après Matadi, dans une réaction sur Facebook, dans les réseaux sociaux. Bon, le coup, on a journaliste, hein, actuellement, attends, dans Kasumbalesa, on a un message, on peut information, on peut batangi. Partout, on a on a message et l'équipe, on peut batangi. Donc, tout le monde est journaliste. Facebook, Twitter, tout le monde est balingi. Bakomi balobi pourquoi chef de l'État Ainvité bamusicien na Matadi. Bamosusu balobi pourquoi chef de l'État amemi baétudiant te to mpe baingénieur ya ISTA na Matadi? Est ce que babisi mpe chef de l'État moto aorganisaki forum wana? Donc mutu tu alingi kokoma kaka même makambo oza komaîtrise te. Chef de l'État bazalaki invité. L'invité n'invite pas. Boye bango nde balobaka bino. Chef de l'État ainvitaki mutu te. Mpo na bamusicien, à mon avis, bamusicien bazwaki occasion nde ya koluka chef de l'État, parce que peut-être, à mon avis, bazwaki facilité te ya komona ye à partir ya Cité de Loya. Certainement bakotaki baaudience. Bon, par rapport ya programme ya chef de l'État eza nanu zela babongisela bino mokolo. Ntango bayoki makambo ya Congo Central, biyaya tokoya kaka kuna. À mon avis, bato mosusu balobi o ayambi artiste comédien o atambulaka na bapoison boye na boye na boye. Pourquoi kokóma ntina baniveau wana? O Tshala Mwana, toza na ntango ya réconciliation. Chef de l'État azali chef ya bato nyonso. Soki Tshala Mwana akendaki koluka kwanga kokumisa Kabila, ezalaki problème na ye. Mais na Kabila n'est plus au pouvoir, bino bozotya tembe ti o épave o elili ya pamba. Mais pourquoi Tshala Mwana akendaki elili ya pamba na ake koluka nzoto te na Kingakati, mais alandi elili na Matadi? Ça se comprend, eza confusion. Nzoto nde ye wana akendaki Matadi, elili etikala na Kingakati. Lokola bozo comprendre te, bomoni yango. Soki c'est vrai que Fatshi azalaki elili, Tshala Mwana, excusez-moi, Tshala Mwana afalaki na esika nzoto ezali na Kingakati. Namonaki ye mpe bon, nakoloba nyonso te, mais pourquoi ayaki na Matadi? Fallait bakende na Kingakati. Wazekwa azalaka nani? Wazekwa akomaki Kabange, non? Monstre Kabange. Mais pourquoi akendaki na Kingakati te, aye na Matadi kolanda Fatshi? Ezobela bino eloko te. Faut bocomprendre. Sona bocomprendre te, nazo regretter. Bayaki koluka ne audience certainement na Cité de Loya, esimbi te, baprofite, bafuti babillet na bango, bayaki bango moko. Joka balukaki bainvitation soki na bandenge nini, baye kokweya kuna, baya kosenga nde audience. Nayebisaki na émission précédente, chef de l'État ayebisi bango akoyamba bango dimanche. Nayebi te dimanche oyo de dimanche en 8. Voilà eloko bayeleka yango na koluka audience. Azali chef de l'État ya bato tout, azali rancunier te. Ata soki ozalaki mpa Kabila, problème mpe eza te. Oyeba mokonzi aza mokonzi ya bato nyonso. Bayamba bango te, bozotika mokonzi kaka boye, sécurité eza te. Pourquoi bozo? Mais sikoyo asala nini ntango abanda koboya bato awa? Bokoloba kaka bino moko règlement de compte, ayambaka bato te. Ozomona ndenge baluba bazalaka baorgueille, abolongo kobwakisa bato. Moto aprotegeaka moto ezali Nzambe. Bomoni Nzambe nga ndenge atiaki ye wana, premier protecteur na ye nano eza Nzambe. Nanu babiloko ya mike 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 bozoya wana o sikoyo tokoma lokola clip ya Wera mpo na Ebola. Donc oyoka bopesi mbote, buta boyi chef apesaka bambote kaka boye na mosika. Boloba nini? Alingi kopesa bato mbote te. Michael Jackson soki alataka bagants, est ce que eza na sens? Voilà, tolongwa na babanalité wana, eloko eza te. Chef santé mozuri sana, azali chef ya bato nyonso. Bolobi pourquoi amema abengisaki bamusicien? Bamusicien bayaki bango moko, bape baopportuniste, baza mpe bacongolais, énergie mpe etali bango. Yoka bato mosusu bakomi nayoki soki tweet soki nini ya Nemalemba, papa Nemalemba, papa Molière, nayebi te soki eza ya solo. Tweet wana kalobi botala forum sur l'énergie, botala baexpert en énergie, balekisi Defao, balakisi Edingwe na cadre ya mokeri. Non, énergie ezali mpona développement, mais développement wana, les artistes aussi baza na kati ya makambo ya développement, bazali bato baaccompagne chef de l'État. Mabe eza wapi? O ama baétudiant, chef de l'État abengisaki bato te, ye mpe azalaki invité. O ama baétudiant, o pourquoi invité bakoka te? Sikoyo ekoma bato nyonso. Bon, biso mpe baenseignant, pourquoi tokendeki te? Bon, biso mpe bato pousse, pourquoi tokendeki te na forum? Finalement, c'est quoi de bainvité Congo mobima bakende na Matadi? Non, soyons sérieux, soyons sérieux. Voilà, gratuité ya enseignement ezali slogan te, eza réalité. En principe, chef de l'État devrait assister aujourd'hui na inauguration mpe ouverture ya forum sur ya gratuité ya enseignement. Eza na hôtel Fleuve Congo Hotel, mais chef de l'État azalaki empêché, atindi conseiller na ye na ministre de tutelle. Baza wana, ekosila je crois samedi. Où est le problème? Kanchachi na bino baekole ebongi, inauguration ezali dimanche oyo. Nasengi de nouveau ordre de mission na chargé ya presse ya UDPS, dimanche oyo le 30 oyo nazanga te na camp Tchatch. Bomona ndenge chef de l'État visite asalaki ya pamba te, alekaki na camp Tchatch kotala bana basoda esika batangaka na babrike, ndenge école ya bana classe ekomi, ndenge bacondition bana basoda bakotangela. Na oloba te, na kozela image esala mosala nango. Alors na confirme bino, gratuité ezali année oyo, bana bazotanga ofele. Namoni mutu moko akomi avec imbécilité: bobenga yango grâce te présidentielle, c'est un droit. Bocomprendre, nayebi bato bakoma bajournaliste. Ye na ntango Mobutu yango oloba ndenge wana, bar bazalaki awa, oloba biloko ya ndenge wana, c'est un droit. Ake na GRM, aloba na miso bamura kuna, kotanga eza droit ofele na Congo. Facebook yango wana, réseaux sociaux, motu nyonso journaliste. Ata oza na douche, ozwi kaka soki iPad, soki nini, bandeko na ngai, namoni boye, namoni boye, bapesi Fatshi 48 heures na baaméricain, bakokanga ye. Bosi bomesani déjà, béton na béton. Fatshi yango bozomona, béton na béton. Merci na Mathieu Lelenge, ye mutaki na caméra. Merci na basoutien na bino nyonso boza koapporte na Tindika Tindika, y compris na Papika Mwasi. Tokotika bino boye te, bokozala service. Soki bokoki, napesi kaka mbela ke voyage ezali, bobongama déjà. Nayebisi bino, nalansaki message na nga mpo na voyage ya Japon, mpo na visa. Oyebi butu bo akomeli nga nini? Botanga na bacommentaire ti abi te. Yo zalaka na classe, ndenge okendaka kotanga kuna na université ya science politique, kende classe. Japon yo okende te, oyo ndoki te. Au nom de Jésus na yo di kenga, nakokende Japon te, mais bokeba, nakokende Japon na chef de l'État. Bobongisa déjà basoutien, bofona so babillet, séjour na ngai. C'est probable nakende Japon, nayebisi bino déjà, eza impossible te, bokozwa badetail te. Mais déjà Braham Kalala Kazadi, président ya UDPS Japon, aza kose préparer déjà en conséquence mpona korecevoir Fatshi, mpo bato bakosala port wana ya eau profonde eza bajaponais, hein? Fatshi azokende na lisolo déjà na bajaponais. Japon mpe kosala makambo wana kuna na Congo Central. Braham Kalala Kazadi, c'est probable ke Tindika Tindika ekweya na Japon. Ezaka likambo ya visa, mposo kaka nazokende, nayebi ke tinsani oyo ekobanda mpo na tike na nga monde entier. Ntango États-Unis ekobanda, Canada, France, Belgique, Suède, Suisse, Allemagne, Angleterre, donc eta na ba 12 000 $ na Japon, hein? Tosambela ensemble na bino, esimba, nasala baimage ya Japon déjà dès lundi oyo. Préparation ya visa ebandi, napesi bino ya fuite, makambo eza ndenge wana. Donc c'est probable, na confirmé te, mais c'est probable kendaki mpe Japon. Eza impossible te, vouloir c'est pouvoir. Voilà, merci beaucoup. Tokabwani kaka na nzoto, totikali na molimo. Ngai na bino tose soutenir. Bosalela nga bavoice mpo na Augustin Kabuya, notre SG. Bopesa bavision na bino, kosalisa ye mpo nyonso bokoloba na kotindela yango, au lieu de critiquer, parce que soki oza wana te, koyeba pasi SG azomona te. Mais nazo clôturer émission na koyebisa bino bato mayele oyo bozolobaki pembeni ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, batanga baclasse ya danger, balicencie. Bozolobaki o CG classe mobulu et président AI classe mobulu, c'est votre droit. CG atanga classe, azali diplômé, azali licencié. Ondimi, ondimi te, c'est votre droit. Mais nakoyebisa bino nyonso bokumisi wana, c'est vrai, bapréparaki terrain, mais babemi parti nulle part. Et puis la plupart batikaki Etienne Tshisekedi ye moko. Moto asuku akendaka, je crois, alaki mbwankiem na suku akepa Mobutu. Ayesaki Mobutu nini? Non, ezalaki nani oyo moto asuku akendaki mongala wana? Oui, bomonaki, bomonaki na suka, je crois c'était Lihau, si je ne m'abuse, na dernière minute atiki Tshisekedi, ake koloba ni pa Mobutu: "Ozali ndeko na ngai mongala, nawumeli mingi kuna pa bandeko ya bakasayen, nazwi eloko te, mais na suka nazongi epai na yo, ndeko na ngai mongala." Asalaka combien de mois, aleka, paix à son âme. Vous comprenez? C'est vrai, ils étaient à côté de Etienne Tshisekedi wa Mulumba, bazalaki na expérience, mais ememi wapi? Parce que ngai nasalaka science politique, nayebisaka bino, boyoka sikoyo. Vous savez, toza plus de 500 partis politiques na awa na Congo. Objectif principal d'un parti politique, c'est de conquérir le pouvoir. Et soki boréussir koconquérir le pouvoir, faut bo conserver yango plus longtemps. Des objectifs so osali parti politique, yango wana. Bato baréussir nango ezaka UDPS, parce que AFDL ezalaki groupe militaire, eki barebelle na baagresseur barwandais. MPR eye nsima. Parti politique ya liboso ezwaki pouvoir ezalaki Abako, ya mibale UDPS. Mais banani bazalaki bapilier ya UDPS oyo basimi UDPS, oyo UDPS ekomi na pouvoir? N'est-ce pas Kabuya na Kabund? Mais tous ces gens bazotanga wana baki danger, expérience boye na boye, bamaki parti yango wapi? Toignore bakomba na bango te, toignore mabe bacapacité na bango te, mais totala, c'est la fin qui justifie les moyens. Basi bamaki parti na pouvoir, mingi bakimaki Tshisekedi. Tshisekedi asikalaki ye moko, mingi bakomozonga sikoyo. Mais kaka bana oyo bakritikaki wana, jeune wana elengi akutaki na Katanga wana, Kabundu, oyo bafingi matin, midi, soir, na Kabuya kaka oyo le nouveau CG, kaka na banégociation babenga bango batraître, bazokende kosolola boye boye na boye boye na boye. Yango UDPS ekomi na pouvoir. Est ce que bokobetela bango maboko te? Quand même, l'esprit ya bien, nayoki maboko te, maboko eza ya kolemba, bomatisa nano maboko. Voilà, bazomérite barespect, Kabuya na Kabund. Nazoflatter bango te, bafruit yango oyo parti eke na pouvoir. Mais baCG nyonso balekaki awa, CG nini amaki parti na pouvoir? Merci beaucoup. Bosala bavoice, boyebisa bino, boyebisa biso so bozomonaka parti ezobwa te, boza d'accord mpena te na Augustin Kabuya. Asala nini mpo UDPS ezwa image oyo bino bozosepela nango? Bata poto, bofinga te, critique se eleki déjà. Bopesa bapo basolution, bosalelanga bavoice, boyebaki bavoice nyonso bokotinda ekende pa ya Augustin Kabuya CG, ekende pa Jean Marc Kabundi. Soki maloba ya bien ezali, bakozwa yango, basala mpona intérêt ya parti, intérêt général ya RDC. Merci na Jean-Michel Lokio, Lokio Jean-Michel, je suis infiniment reconnaissant na baeffort na yo, na basoutien na yo na PPI, basoutien na yo na Tindika Tindika, basoutien na yo na Papi Kamwasi. Merci infiniment, Jean-Michel Lokio, mwana poto ya ntongo. Famille oyo bakanga ndako na Kisasa, bango nyonso bakenda poto, balingaka mpe poto boye te. Merci également na mama Christine Pinda ya MDCC. Merci na mama Antoka Yembe. Merci également na bino tout botali Tindika Tindika Télévision. Tokutani très très prochainement. Donc merci na Mathieu Lelenge oyo azalaki na caméra, ye azali caméraman combattant. Tozwaka ye na baintervention rapide neti boye, tozwi ye, tozalaka mpe na ye. Donc toza na Chako, toza mpe na Mathieu Lelenge. Donc ye azali cameraman combattant. Merci et à la prochaine.